Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso baye bolinga mama Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi bandeko na ngai, baye ba ngai. Baye oyo bolingaka ngai, baye oyo bosepelaka na émission na bino ya préparons-nous pour le mariage. Eh bwe, eh bwe mavimpi, muko wazima dada zangu, kaka zangu. Muko wazima, est-ce que vous allez bien? Boza malamu? Soki boza malamu, nalingi bo répondre ngai na ba commentaire mpo nayeba ke bayeba ngai bayo basepelaka na ngai balingaka kotala ngai baza malamu ekosala ngai bien mpo ngai na bino tokutanaka kaka na ba commentaire esalaka ngai esengo ntango namonaka moto akomi mama nitu ngai mpe naza wa yo eh, mama nitu ngai mpe nalingaka yo parce que bolingo basombaka yango na mbongo te. L'amour, ce n'est pas donné à tout le monde. Kozala na moninga oyo aza kosepela na yo eza eloko moko vraiment il faut ezala naturel. Basombaka bolingo te. Naye tosolola mwa mbangu mwa mbangu mbangu ngai na bino parce que nazwi ba coup de fil ebele. Basi babengi ngai, mibali mpe babengi ngai mpo na makambo oyo toza ko crucifier bandeko na biso oyo basalaka biso batheatre, ezala ya basi, ezala ya mibali. Makambo oyo eza koleka, oyo tomoni eza korégner na réseaux sociaux, ke basi baza kozwa mibali ya bato ya poto, ke mibali ya poto baza kokende mingi kolinga basi ya théâtre kuna na Congo. Ngai naza na analyse na ngai na kosala lelo. Nakoyebisa bino à l'avance, nayebi ke bokosepela te. Boyo kotela mibali, nakotelaka na ngai mibali te, mpo ngai na mobali moko abalanga, kombo nde Mesinitu, kapita wa Nikiasi Nitu. Ye nde aza mobali oyo ya ngai, donc nakotelaka mibali te, naloba kaka likambo ndenge ezali. Nayebi ke bato mingi bolingaka na, avant mpe nakɔta na bozino, boyebake oyo ezalaka émission ya conseil, préparons-nous pour le mariage. Nalobaka toujours, ezali mpo na kobongisa baoyo babali nanu te, koteya bango yango. Naloba nazali deuxième mama na bino ya mpo na koteya baoyo na bakoti ndako ya mabala te, koteya mpe baoyo baya déjà na kati ya ndako ya mabala. Mpe mateya na nga eza kosunga baoyo basi babimi na ndako ya mabala, mpo lobi soki bazwi chance mosusu, basala nini? Bayeba ndenge bakotambwisa mabala na bango. Matoyi ekufi nga, mama Nitu e, mama Nitu, mibali ya poto baza mibali mabe, mibali ya poto bazokende kolinga basala théâtre na Kinshasa. Ndenge toza awa boye, tokotala su batheatre te. Biso nyonso toyokana, totala su batheatre na bango te, tokotala bango lisusu te. Baza kobomela biso mabala. Basi ya Kinshasa baza kobomela biso mabala. Basi ya Kinshasa bazokende na gambela basukola bango. Basi ya Kinshasa baza kokota bakisi, bazolesa mibali biloko ya ndenge na ndenge. Avant nakota ngai nakota na analyse oyo ya ngai, naza na ndeko na ngai mobali aza na ligne a, papa na biso Antonio. Nayebi mpe ke ndenge bobengaka ngai Priscilla, tuna ya ngai mikolo papa Antonio nazoyoka ye te ndenge nini. Matiti l'Angolaise, tozalaki na ye a na ndako, atuni ngai: me mikolo mpo nini nazoyoka papa Antonio te? Mama Eugénie Mongai, même question. Mon fils bien aimé Olivier Esele pa atuna nga: mama, ndeni nazoyoka so papa Antonio te? Papa Antonio azoyoka na te mpo bomoni ke mikolo ngai nazoleka na balive te, yango wana bozoka papa Antonio te. Nayepesela bino explication. Nalobi na bino boye: ngai naza mwasi ya libala. Lokola mobali azozala na ndako, toza na bapériode mwa baconfinement, mwa ba 18 heures il faut moto azala na ndako, bacouvre feu. Étant femme mariée, je ne peux pas rester pendant 3 heures, 4 heures du temps na live. Je ne peux pas le faire. J'ai une vie aussi à part les réseaux sociaux. J'ai une vie privée, je dois m'occuper de mon mari. Na ba heure wana na banda live 21 heures jusqu'à minuit, je ne peux pas me le permettre. Après, nakoéduquer masse nini? Nakoéduquer bato nini na moment oyo? Batemps oyo naza nango par rapport baprogramme oyo mobali na ngai aza nango ezopermettre ngai te naleka na live, nazala longtemps na live. Ntango nazalaka na live, bomonaka mpe soki nayebisi bino nga bia mfumu kanda akoti na kati live ya bomoni ke mikolo nazoleka live te. Soki namoni ke temps ezali, nakoleka na live. Raison moko kaka bozotuna nga pourquoi osaso balive te: temps eza kopermettre ngai te naleka na live parce que naza femme mariée. Soki mobali aza na ndako, olinga nazala na bino na live, je préfère m'occuper de mon mari mpo lobi nalela te ndenge mingi baza kolela lelo: mobali na ngai bazwi ngai ye, bazwi ngai ye. Basi ya théâtre lelo, tobambi basi ya théâtre mabanga, tobambi basi ya Kinshasa mabanga, et pourtant na poto mpe basi bazali. Mpo nakóma mosika na maloba na ngai, nasola na papa aza en ligne awa. Napesi mbote, nakotuna ye mituna ya kopesa mpe biyano, apesa mpe makanisi na ye par rapport ya makambo oyo eza korégner mikolo na internet. Nyonso ebimi kaka mpo na makambo ya mama Moseka, yango ebimisi ba encre ebele. Bonjour papa Antonio. Bonjour maman Eliane. Bonjour. Santé. Santé ça va. Nzambe azobatela, kimia eza na libota na ngai. Famille nyonso baza bien. Famille du cœur na ngai mpe nayebi baza malamu. Ebongo yo papa? En tout cas, na ngolu ya Nzambe, Nzambe azosunga, nyonso ezomarche bien. Nzambe azosunga en tout cas. Ah, nakanisi soki ndenge na bino introduction, mikolo bato baobenga ngai mingi, bazotuna ngai: "Papa Antonio, tozala mingi na live." Ngai likola mikolo naleka ba live te, yango bozoyoka papa Antonio te. Papa Antonio, nakanisi soki ndenge nalobi mikolo oyo, donc nayebisi yo, bandeko na biso basalaka théâtre baza mal aimé, baza mal vu na Poto mikolo na ndenge akosakana te. Bamama Poto baza ya kotomboka, comme quoi ke basi ya Congo baza mpe bandeko na biso, babomi mabala ebele na Poto, mibali baza koboya bango, bazokende Congo mpona kolinga basi ya théâtre. Yo tant que mobali, mpo ngai nayebi ke mobali nde akendaka kolinga mwasi, asalaka première pas, soki mwasi asepeli, balingani, basali bolingo na bango. Yo tant que mobali, okoki koloba nini na makambo oyo bamama baza koloba ke basi ya Congo, surtout tozala base na basi ya théâtre, ke bango nde baza koboma mabala na bango na Poto? Tant que mobali, okoki koloba nini? Bon, oyo liboso na koloba eza ke problème eza mpona basi ya Congo te to basi ya Poto. Problème eza nano conscience ya motu, motu ye moko. Ntango ozofanda na mobali, est-ce si comportement na yo emarchaka ndenge nini devant mobali wana? Manière na yo, respect na yo, propriété na yo ya ndako, ya nyonso wana ekontaka. Parce que mama Eliane, eza impossible mobali oyo aza na kimia na mwasi na ye, nyonso ezotambola bien, atika mwasi, akende koluka mwasi mosusu. Eza pasi mpenza, eza impossible na mobali oyo motu esalaka, eza impossible. Basi na biso ya Poto batika koakizaka basi ya Afrique. Normalement mobali, mwasi te ntako ya kolinga mobali, mais mobali nde moto akendaka vers mwasi. Donc bandeko na biso ya Congo baa na foti te. Donc mobali na yo nde akendaki koluka ye. Et puis mobali, ntango abimaka, omona akomami na elongi te ke oyo aza homme marié. Bamisusu kutu baza bamarié, mais alongoli alliance. Donc ndeko mwasi aza na foti te. Donc biso nde bandeko na biso ya basi ya Poto bayeba komitala ata 10 000 fois ndenge nini ezosalaka mobali atika. Papa Antonio, loba mwa makasi, pardon. Yo ozala bo baloba papa Antonio azala bamalebe, loba mwa makasi, s'il te plaît. Basi awa ya Poto, faut baluka bamitala bien nini oyo ezosalaka mibali bakelinga na Afrique. Ya liboso ezoboma basi na biso ya Poto eza nini? Lolendo ebele, respect eza te. Surtout soki neti mobali moto akutaki na document, ye moto apesa mobali document. Donc mobali akoma papier hygiénique, aza na eloko ya kosala te. Ntango mobali na ntango ya faiblesse, mobali akondima nyonso wana. Na ntango ya faiblesse akondima kosupporter, mais ntango azwi déjà oyo aye mpe document, en tout cas akorévolter kaka. Mobali akomela na ye, akobomba bapasi tu wana, mais ntango amoni ke azwi mpe mokanda, mwasi ozo continue kaka na même comportement, en tout cas mobali akoluka place nini akokezwa consolation. Et puis kuna akozwa consolation soki akuti tendresse, douceur. Encore basi na biso ya Kinshasa baza mingi na eloko wana, maloba kitoko aolobisa mobali. Oyo basi na biso mpenza Poto baza na yango, basi ya Poto bakomaka mibali, donc brutal epai. Donc mobali aza na dei, akomi na 1500. Donc bandeko na biso ya Poto bamitala malamu. Problème eza mingi mpenza na mibali te. Oui, toyebi ke na mibali ya faux bazali ebele, ya escroc, aventurier baza ebele, mais na niveau oyo makambo ezokendele, eza susu problème mpenza mingi. Totala kaka mibali, totala mpe yo moko. Yo moko mitala nano: est-ce nazomarche nde mobali? Est-ce nayebi kotia mobali na ngai na place na ye? Non, tozomona awa bato ebele bazogangela mobali na nzela, aogangela mobali na nzela, mobali akoloba eloko te. Tema ye moto aza na papier. Surtout soki mobali na azwi papier te, be mobali aza na papier te, moto akopesa mobali papier. En tout cas, mama Eliane, mibali wana bakoma bana misala na bandako. Donc na kolamba, tokoma na kolamba na bandako. Mobali aza na voix te na ndako. Donc batika koaccuser basœurs na biso ya Kinshasa, parce que bango na Kinshasa, bango te bazolinga mibali. Biso nde na Poto awa, biso toolukaka bango. Ntango oluki bango, ye akopesa bolingo oyo esengeli mwasi apesa mobali. Ntango mobali akomona bongo, akosala nyonso mpona mwasi wana. Ntango mobali, po biso mobali tolandaka kote kimia ezali, kote esengo ezali, kote bazotianga na esika na nga tant que papa ya ndako. Tolandaka wana, mama Eliane. Eza eloko mosusu ekimisaka biso te, eza ntango okuti douceur, tendresse, suivi wana. En tout cas, suivi wana eza très important. Mais yo okóma lokola karateka na catcheur. Donc mwa likambo moke, okangi elongi, likambo moke. Donc okóma koservir papa na lien sacré na mboma na yo. Soki yo oyoki mposa nango nde opesi papa. Soki papa ayoki mposa, yokoservir te mpo oza na mposa nango te. Ozomona wana Eliane, nyonso wana ekontaka. Totika kaka kokize mibali, oui, ya fo bazali, mais na ndenge makambo ezokendele, eza susu mpenza problème mibali te. Mais yo moko mitala. So ngai neti basi bazosepela kaka na ngai te, mais ngai moko na mitala, seke eloko moko ezomarche bien te. Ozomona ndenge moko mpe na bandeko na biso basi, mingi ya basi mpenza, mama Eliane, bakosa yo te, balingi kozwa charge ya ndako te. Charge na sens soin ya ndako, propriété ya ndako. Biso basi eza mwa mpasi nalanda mpena bapropriété ya ndako. Biso edépendaka mpena likambo ya mwasi. Ozomona ntango kokutanga na tour mwa kolamba, ebonga nalamba mwa fibre moke kaka, nakoka kolamba te, nazoka bien te. Po ebiki naza na document te, soit naza na document, ye moto opesanga yango. Frère na nga mombo aza awa, toza fana ne kote moko. Asombi mutuka, mais mwasi atieli ye loi ke jamais mutuka wana, kiti mosusu, mutu mosu akofanda na camion wana sans autorisation na ye. Donc Eh, frère donc moto amata na motuka wana te sans autorisation na ye mwasi. Sans autorisation ya mwasi. Mais koma ndeko aza na état de faiblesse, azondima nyonso wana. Ozomona, bokofanda na ndako boye, frère babengi appel: "Ah, ndeko, yaka, cope moko eza awa." Soki alingi abima na clé prima, basangisa mbongo na mwasi mpona basoma motuka, akobima na camion te. Soki mwasi alobi non, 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 akobima nango te. Neti biloko ya bongo, frère wana lelo soki asali makambo ne, asombi motu wana na ye moko, asangisi na mwasi, obi akutani na mwasi mosusu, est akokima ndeko wana, akokima te, akokima ye parce que atiaki kimia te po kotika mobali na kimia. Bongo sikoyo, papa Antonio, soki nakokotuna yo mpona ndenge mpe nayoki basi yango mpe ndenge nazoka kaka kotala mwa de passage vite vite na nani na bainternet yango, ke balobi bayokana, toyokana, totala so batéâtre na bango te, totala so bakosuka wapi. Même na bandako, tolinga so mibali na biso batala batéâtre te. Est ce que eza vraiment solution mpona mibali batika kolinga basi yango ya Congo, lokola bango basi ya poto basalaka loi na bandako, basala loi ke mibali batala so batéâtre te, bayokana, batala so batéâtre te? Est ce que eza vraiment solution mpona mabala na bango evanda bien na poto, evanda na kimia? Mama Eliane, kotika kotala théâtre eza solution te. Eza lokola oza na mutuka oyo ezalaka etumbaka mpani ere nyonso. Oyo ochange noka ya chauffeur, mais bapièce de rechange ya mutuka ochange te, obongisi te. Donc ata opesi yango na combien de chauffeur, mutuka econtinue kaka mpani. Donc problème eza nini? Eza bango nde barevoir baka na bango, bamitala, babizongisa basi. Totika kozala mwasi ya français kende te, naza na poto te. Tozonga, toza babantu, biso toza baafricain. Faut tozonga na culture na biso baafricain. Oui, eza biloko mosusu ya mindele, faut tolanda, toboyi te, mais totia na esika na biso baafricain. Mwasi africain azalaka ndenge nini na ndako ya libala? Eloko nde sikoyo basere na biso oyo ya poto babongisi culture na biso en tant que bantu. Ozomona wana Eliane, donc solution ya kobaki tosi kotala batete na eza na ntina moko te. Mobali so alinga trompe yo, akotrompe yo ata na voisin, ata na kati ya ndako na yo, akosala yango. Donc eza na ntina moko te ke toti kotala batéâtre. Bon, nga mpe natalaka théâtre, biso totalaka batéâtre, mais na nazwa telefone na nga te ke non, nabengi fille moko ya théâtre, non. Ozomona, donc kotika kotala théâtre, kotala banigérien, toza na facilité ya kosola na Congo. Mpona nini touta Congo yango tosola na tokolinga ata awa na poto, soki na trompe yo, na kotrompe yo kaka. Donc déception eza partout. Donc eza te ke déception eza na bandako mpona bafille ya théâtre, non, wana eza lokuta, eza lokuta. Bango nde bamama bamitala, babongisa ndenge ya kofanda na ndako. Tia mobali na place na ye, pesa ye respect na ye oyo esengeli. Yo zwa rôle no en tant que mama. Yango nde oyo ezangi bandeko na biso. Otika koappliquer te banga poto bapesa privilège mwasi, soki ata soki abengi mbila boye, batie 100 mètre. Eloko wana nde faut elongwa na mitu ya bandeko na biso ya basi na poto. Ntango ozokoappliquer bongo, mobali akoluka kaka méthode: "Ah, nakendanga na Kinshasa, na Kinshasa nakomi kutu, bakopesanga tendresse oyo esengeli." Ozomona, eza nde théâtre te. D'accord, merci papa. Wana nakanisi ngai na tokaboni mpo ngai na continue mpe koteya nanu bamama, napesa bango nanu mpe point de vue, opinion na ngai mpona badécision oyo bango bazwi. Ok, merci mama Eliane. Merci vraiment papa, bonne journée, hein? Merci. Ah, merci vraiment mpona ndenge odispose temps na ye mpona kosala koparticipe na émission na ngai. Merci papa, au revoir. Au revoir. Voilà, wana tokabona papa Antonio. Sikoyo, tant que mama na ngai, nateya bino bandeko na ngai ya basi. Nde nalobaka, on donne ce qu'on a. Oyo ngai na koteya bino, oyo akosepela kolanda yanga alandi, oyo mpe akoboya makutadi, likambo nuko etali nango mpe ngai te. Eza kaka ke naza kopesa kaka conseil. Nalingi natalisa bino na bandeko na nga oyo nyonso botalaka ngai nde na baki naza deuxième mama. Tya wana sikoyo image ke mama aza kosala nini, aza koteya mwana na ye. Nakobanda na nakoloba na bino boye, nayoki nyonso tu boza koloba mibali ke basi ya théâtre babebisi mabala na bino. Mpo na ngai nakoloba ke basi ya théâtre babebisi mabala mpo bino bolingi bango babebisela bino mabala. Mpo mobali nde moto akendaka kolinga mwasi. Basi wana théâtre bakendaka te, basalaka te ke baye a na poto baye kolinga mibali. Non, mibali toujours basalaka première pas. Soki ake kolinga mwasi, akoki mpe koyebisa mwasi wana ke ngai na na mwasi mosusu. Mais mwasi wana ya théâtre, peu importe azala ta ya théâtre te, azalaka asalaka nde mosala mosusu fonctionnel, peu importe to asalaka mpe te, soki atali nanu vie na ye oyo ye aza nango, akoki mpe koloba na moto abi: "Ah, nalingaka mobali yango, so nakomi poto na kosala nini, nakotika na ngai ye." Eza kaka ezala po moko esala nini, emema nga na poto. Kaka ndenge papa auti koloba awa, tobebisi bavaleur na biso ya kozala femme mariée, kozala mwasi ya libala. Ya Bible yango moko ezosenga biso soumission, ke mwasi ezala na soumission. Mais awa na poto eza ke soki okendaka mosala, oyaka na 2000 euro mpo oza aide soignante, oyaka na 1700, oyebi ke mobali akoya na 1200, olati pantalon, okomi komona mobali na yo pamba. Nayebi ke lelo bokosepela te, manfu okomi komona mobali na yo motu pamba. Nzoka nde mobali azalaka motu pamba te. Mobali azalaka kaka mobali. Mobali ata aza moke, ata aza mokuse, aza na ye kaka mobali. Mobali mpo atrompe, faki etrompe kaka na Kinshasa te. Nde kaka papa na biso loba, même na kati ya ndako na yo, mobali mpe akoki kotrompe soki alingi atrompe yo. Problème oyo eza ke mibali baza kolinga basi ya Kongo. Kaka nde papa alobi, aza koluka tendresse. Nakende mwa place basala nini, bapesanga mwa tendresse, parce que basi a na Congo a na po te koma kaka ngai na oke mosala, ozalaka su na temps te, maboko na yo esimbaka su nzungu te, maboko ekataka su tomate na matungulu te. Temps na yo nyonso ekóma kaka naza ya mosala, ngai na okende mosala, nakolamba te, yo moko lamba, nalamba biloko moko, sala ata sardine na kwanga olia. Et puis mwasi soko ayebi ke ndenge naza awa, mobali oyo aza boye, nga moto napesa ye mokanda atambola na, okomi komona mobali wana pamba. Kobosana te ke ntango bolinganaki na mobali, azalaki na position de faiblesse, aza koyoka nyonso aza koloba ne mpo ayebaki nini, aza kozela mokanda. Ntango opesi ye mokanda, ye mpe aboti mapapu, akomikisa susu epai na yo te, parce que Bible elobi: "L'homme est le chef de la maison." Mobali aza mokonzi ya ndako. Nayebi ke bosepela te, manfu na répéter susu, bosepela te, manfu. Mais naza koteya bino makambo ya malamu. Makambo naza koteya bino ezali mpona bovandisa mabala na bino, mpona mabala na bino evanda malamu ya, mpona mabala na bino ebeba te. Ata bolobi campagne oyo bokosala ke oyo tozosala, tokosala boye, mibali yango batala su théâtre te. Tota bino boza mpenza sûr ke ndenge boza wana, botala soki Belle Vie aposte théâtre, apublie 3 jours, 150 000 vues. Bokanisi 150 000 personnes bakoboyi kote bathéâtre batala te? Mpo na bino bolobi bakosala yango te. Soki Sila Bisala poste théâtre na ye, 2 jours, 200 000 vues, bokanisi bino ata 1000 personnes soki boboyi, to 2000, ata 10 000 personnes, ekosimba te? Likambo eza wana, ezali mitala. Bongisa bizaleli na yo. Nani oyo na poto oyo aza ndeko ata moko? Mingi ndenge mpe boza a boza kolobaloba, mingi baya mpe poto na mabala ya commission, ha? Mingi baya poto mabala ya commission, libala ya foto. Oyebi mobali te, mobali azalaka na poto, bayeli yo kaka foto. Foto yango oyo, tala mobali, ondimi mpe mobali, oye poto. Soki okovanda malamu, ovandi malamu. Soki okovanda malamu te, okokóma kaka o te, ngai alingaki na nga mobali oyo te, eza libala ya commission, nasepelaki na nga na ye te. Mingi boni na bafamille awa bainfluencer mpe mibali ke ebengisa ndeko na nga mwasi aza na poto. Mabala ebele eza awa ke non, camarade ya mobali na yo olingisa ye leki no ya mwasi, ndeko ya mobali na yo olingisa ye ndeko no ya mwasi. Ezali mabala wana eza ebele. Eza kaka mpona kozala moto ya théâtre te. Moto ya théâtre aza public mpo azosala mosala oyo eza kodéstresser bino. Boza kotala ke ah, mosala oyo boza komona ye, boza koyeba ye, yango wana. Mais mingi oyo basalaka théâtre te, baye poto, bazali ebele, bazali ebele. Bokolobaki azokotela bato, eza kokotela te, naotalisa bino nde réalité, makambo ndenge ezali. Ntango oza na mobali no na kati ya ndako, moi je me vois pas nde naza boye, mobali na nga mpenza kaka ndenge naza boye, na avec tous les atouts que j'ai, nde naza boye, nayebi ke naza mwasi ya libala, nayebi ke il faut na respecter mobali, nayebi ke il faut nalambela mobali, nayebi ke il faut na servir ye na lieu sacré, nayebi ke il faut na servir ye na mesa, faut natondisa motema, natondisa ye na nzoto. Kaka ndenge ngai naza deuxième mama na bino boye, je ne vois pas cette femme là, elle n'est pas encore née. Kaka olamuka kaka lelo boye, oui, mobali aza mobali, akoki kokende kosala aventure na ye. Ezalaka nango ntango nakoloba boye oza, je n'encourage rien, je dis que la vérité. Mabe eza na biso bacongolais, ezalaka ke nini? Congolais alingi opinion na ye ezala ya bato nyonso. Soki alobi boye, bino nyonso bozwa kaka ndenge alobi te. Eza ndenge wana te. Tozovanda na bamboka ya démocratie, motu nyonso aza na liberté d'expression, motu nyonso il faut atalisa bino makanisi na ye. Bokoloba kaka yo mobali nyonso akende kolinga. Sikoyo mwasi oyo azala makasi akopikola nga. Sikoyo mobali akende ne kolinga, oui, mais mwasi oyo aza sikoyo makasi akopikola nga mobali, seke nga naza faible. Soki bapikoli nga mobali, seke naza faible. Mwasi kotutaka tolo te. Babotolo, babotolo mobali mpo na nini? Mwasi wana na mabele misato te mpo abotola yo mobali. C'est à toi de te battre pour garder libala na yo. Okogarder libala, lekisa mobali ke tu es le chef de la maison, lekisa mobali ke naza mwasi, naza bien éduqué, lekisa mobali ke soki nalamuki na ntongo, il faut nayeba kotanda mbetu na nga, nayeba kopesa mobali na nga petit déjeuner, nayeba kolambela mobali na nga na midi alia, nayeba korespecter mobali. Tomona même na Bible, ah, nani, Sara azobenga mobali na ye "mon seigneur, mon seigneur". Tomona yango, eza na kati ya Bible. Olingi kosala makambo oyo libala eza kosenga te, mobali akosala nini? Akokende koluka libanda. Soki mobali ake libanda, eke oyo eza na kati ya biso, "Préparons nous pour le mariage". Soki mobali ake koluka libanda, ake komeka na libanda, akuti mwasi aza kopesa ye respect, akuti mwasi aza kopesa ye tendresse, aza kopesa place na ye yake mobali, abandi kolambela ye mpe kitoko. Mobali aza lokola mwana. Mobali alalaka na tolo pamba te. Mobali akolaka te. Mobali azalaka toujours mwana. Na ntango aza bebe, mama na azotya ye na tolo mpo alala pongi. Na kimokolo ne, mpo alala pongi mpe mwasi na ye azotya ye na tolo mpo alala pongi. Soki akuti place oyo baza kolengela ye, me bokokóma na ménage à trois, akozala na yo ke tant que mama na bana. Mwasi ya liboso ake kolinga mwasi mosusu libanda mpo mwasi anasala nini? Apesa ye kimia. Libala, libala, ntango bazobake libala ezali mwasi na kati ya ndako nde avandisa liba. Bamama na biso bavandi na mabala ti bakundani na bapapa na biso. Bapapa na biso bakendaka libanda te. Bapapa na biso mingi baza bapolygame. Polygamie eza makasi na mboka Congo. Okomona te mama telema akende kolanda manda epai na ye. Awa mwasi azalaka su na temps te ya kotia maboko na moto alamba. Foto ekoma kaka filtre aire nyonso. Tala ndenge bozovanda na nini, na eloko nini, na live. Yo mwasi ya libala, 5 heures du temps oza na live, 8 heures du temps banda okɔtaki live, olingi kobima te. Mobali no ta mosu asi ayaki ya na posa na yo, yo oza wana te. Yo banda okɔtaki live, mobali akoti na chambre, alali pongi. Ntango mpo komata na mbeto, omoni bino mibali ya nauti kotala kuna ti émission moko eti koleka, mwana mwasi na théâtre. Bino nde bozopesa bango valeur. Koma bato baza na 8000 km, babanda obangisa bino boye mpo na nini? Bino nde boza kopesa bango valeur wana. Bayebi ke basi ya poto babangaka biso makasi. Mama, kokanisa te soki ozwaka 2200 le mois, il faut mona mobali na yo moto pamba, mpo mobali no aza capable ya kozwa mwasi azwaka 600 euro. Atiki yo na ba 2200, ba 2800 na yo, azwi moto azwaka 600 euro le mois. Mpo na nini? Mpo aza na kimia. Bible yango moyebisi biso malamu: ndako oyo ezangi nyama me ezala na kimia, koleka ndako oyo etondi nyama me eza na kimia te. Mobali alingaka kimia. Mobali alingaka bapesa ye kimia. Azalaka mwana. Mobali alalaka na tolo, atikaka kotete te ti liwa, atetaka kaka. Bozomona teke moto ndenge wana na posa ya kimia, ana posa ya tendresse plus plus. Bana, toza na bana ya basi ya mibali, komona mwana mobali ana besoin opesa tendresse makasi koleka oyo ya mwasi. Mwana mobali azwaka tendresse epai ya mama na ye, mwana ya mwasi azwaka tendresse epai ya papa na ye. Boya baboti, boyebi ndenge nini elekelaka. Tala nanu libala na yo. Mpo nga kaka ndenge naza boye, ndenge na miyebi boye, bino bomona ngai nde nasalaka mosala na nga, bomona ngai nakombaka ndako na nga, bomona ngai nalambela mobali na nga poisson kitoko, nasali esomo na ye kitoko, nasali yango crème bien, nasali makemba, napesi alie. Sikoyo biloko nini akende kolia mpa mwasi wana? Ata caviar, na kolinga koyeba ndenge nini balambaka caviar. Nabengaka ye chéri, nasokipaka ne bien, nasukolaka nzoto na nga malamu, narespectaka ye, nalingaka ye, nalie sacré mpe kuna daga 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 daga, nabetaka yango mpe na dagi dagi mpe ndenge kaka ye alingeli yango. Sikoyo soko atiki ngai, ake kolinga libanda, fa kuta oyo ya libanda aleka ngai na baqualité na nga. Soki akuti oyo libanda aleki ngai na baqualité, tant que mobali akoba, ah, wana akosa nga koto baqualité ezali. Mobali nyonso, bandeko, azalaka na posa ya respect. Kofinga mobali te mpo opesa mobali mokanda, omona epambe. Kokanisa te ke mokanda yango nde eza fin du monde. Mpo opesa mobali na yo mokanda, okomisa ye moins que rien. Eza nango fin du monde te, akotika mpe na facilité, asa azwi mokanda mpo kosala ye susu eloko moko te. Okosala ye susu eloko te. Il faut koyeba ke ntango mibali babimaka libanda, bakokende kozwa basi mosusu, barevangeaka aire mosusu, po ntango bozalaka ye na bamoma na ye difficile, obanda korespecte te, ozomona motu pamba. Mwasi mosusu akobanda kotonga mobali na ye na bakamarade, aza kotonga mobali na ye, atongi mobali na ye, atongi mobali na ye. Lelo bokomi bitumba ya basi ya Congo na basi ya Kinshasa, bitumba ya ba, pardon, bitumba basi ya Poto na basi ya théâtre. Baza bandeko na bino, me tala ndenge bokomi na bango bitumba lokola soki eloko nini. Kaka basi ya théâtre, basi ya théâtre, basi ya Kinshasa. Ye so baki kosokola ye na gambela mpo okoma kitoko, ozwa mobali. Yo basukola yo te, Nzambe asali yo ngolu, Nzambe apesi yo deja mobali, me vanda bien na mobali na yo. Ye baki kosukola ye mpo aza mobali ya Poto, me yo oza deja na Poto, oza na mobali yango, sokipe na mobali no malamu. Mobali nyonso alingaka basokipe na ye, meme mwana na kati ya ndako. Soki ozopesa biloko ya kolia te, mwana bando osepela te. Soki mama, j'ai faim, va te servir. Ah mama, s'il te plaît, sers moi, s'il te plaît, va te servir mama, mais sers moi. Omona mpe mwana buda aboyi kolia, aza mwana moke, maa na posa mama na ye aservir ye. Surtout bana mibali, surtout bana mibali balinga bamama baservir bango. Okomona mwana mwasi azolanda papa mpo aservir ye, okomona mwana mobali azolanda mama mpo asa nini, aservir ye. Pourquoi tolingi kaka bitumba na bandeko na biso ya Congo? Baza bandeko na biso. Boni basi, boni baya mabala ya commission na Poto? Baza ebele oyo baya mabala ya commission. Eza kaka basi ya théâtre te, eza kaka basi ya théâtre te. Basi ebele baya bamabala ya commission, basaleli commission, aye babali ye na foto, aye Poto. Soki akomi na Poto, akosala mpe lokola ntango soki mwasi ya théâtre, soki amoki asepelaki na mobali wana te, akokima. Me lokola boyebi ye te, moye bocrucifie ye eza te. Me lokola mwasi ya théâtre ayebani, mikolo boza koboma bandeko na bino, boza koboma bandeko na bino na koyina, na koyina. Tobungisa ndeko na biso ya mwasi Visa, que son âme repose en paix, kaka na makambo oyo. Makambo oyo ebanda kala, ebanda lelo te, eh? Visa bolakisaka ye misapi, mpo nga nalakisaka ye te. Bolakisa Visa misapi, e Visa ndumba, e Visa azwi mibali ya bato. Complexe kaka. So omoni mwasi aza kitoko, akomi ndumba. Nani ayebisi bino ke mwasi ya kitoko azalaka ndumba? Soki mwasi aza kitoko akomi, elle était trop belle Visa. Soki mwasi aza kitoko, mwasi akomi ndumba. Ekomi zuwa ya basi ya Poto, zuwa. Mwana mwasi na souffrance, souffra na ndenge akota na sa mabele na ye na mwana na ye. Lelo oyo ekomi kaka mwasi boye. Bokanga nde mibali na basinga, bokanga mpenza. Soki oza mwasi, kanga mobali na singa, kanga ye mokanda, kanga ye passeport, lobaki kokende Kinshasa te. Bandima mpenza koza vrai mwasi ke opekisi mobali akende Kongo, kokende Kongo. Nayebi ke bokosepela te, m'en fous. Nalobi mpe je m'en fous. Naza koyebisa bino makambo ya malamu ekozongisa bino na nzela. Kozwa eloko eza ya likambo te, kobatela nde eza ya likambo. Kozwa libala, tout le monde peut se marier, mais maintenant garder le mariage. Libala eza feti te, libala eza service traiteur te. Libala ezali ntango okoti na kati ya ndako, ndenge oza kovanda na mobali na yo. Yango nalobaka ke ayez l'habitude de dialoguer dans la famille. Il faut bozalaka na dialogue, mwasi na mobali, bodialogue. Bavandaka na mobali no, mobali na nga, mabe nini omonaka mpa na nga? Eloko nini asaki esepelisaka yo te? Mobali ayebisaka yo bamabe na yo, obanda kose corriger. Soki olingi libala na yo, okose corriger. Soki olingi to koloba m'en fous, moninga na oloba boye. Soki bosepela na émission oyo te, je m'en fous, je m'en fous. So bokosepela nango te, mais c'est pour votre bien. Bino mo bobatela bamabala na bino. Mobali nini oyo mpenza mwasi azolobake ndenge naza wana na ndako, nga kutu mobali na nga so akotala lisu théâtre te? Est ce que c'est ton enfant oyo okovandisa wana ke théâtre te? Akokoma hypocrite. Na ndako na yo akotala théâtre te, oui, mais soki abimi libanda, yo portable na ye. Et puis mibali yango mpe, ngai nazomona bacongolais ka nde bajo, bacongolais nde bazalaka opekisaki otala. Lobaka ke mobali oke yo matela ye, oyaka na salaire no ya 2200, oyebi ke ana faiblesse quelque part. Bino mpe mibali, bosala effort. Mobali, linga ozala na salaire koleka mwasi, linga ozala na salaire na yo koleka mwasi na yo, linga ozala capable kosala makambo mwasi na akokosala te. Badémarche administrative, linga yo osala yango koleka mwasi na yo. Ekozala bio mwasi akorespecte yo. Mibali mosusu mpe, bino moko mpe nde botiaka basi barespecte bino te. Okomona ndako, mwasi azofutela yo ndako, courant mwasi moto afutaka, bilamba na yo olataka mwasi moto asombaka, mutu kotambolaka nango mwasi. Mwasi akosakana na yo, mwasi akosakana na yo. Mobali, yo sala effort, zwa salaire koleka ye mwasi. Badémarche administrative, yo yeba kosala yango koleka ye mwasi. Linga ozala toujours au-dessus ya mwasi, mpo mwasi asakana na yo te. Mpo basi na biso ya baafricain bazalaka, soki amoniki aza na bozwi koleka mobali, akomi komona mobali na ye pamba, bandi kosakana na mobali na ye. Kozwa eloko eya likambo te, kobatela basi yango wana boza kobanga. Ntango bazwaka mibali, bayaka a bomoi teke, bakabwanaka, bakabwanaka na mibali yango. Pourquoi bakabwanaka? Parce que ndenge aza wana, goût ya mobali na yo eza nango goût na ye te. Mais lokola mobali na yo alingaki ye, atali yo e famille ya babola, famille ya pasi, na okende poto mokolo nini? Nandima kaka mobali oyo, nakende poto. Aye kaka na idée ya poto. Biso nakomi na poto, na kotika na ngai ye. Basi mingi baya na baesprit wana. Eza kaka mpona basi ya théâtre te. Baémission boni tosalelaka bino, mibali baza kolela: "Nayaki na mwasi na poto, mwasi akimi nga, lelo nasali AVC." Eske kaka basi ya théâtre? Yaka basi ya théâtre te. Mais bakimaka mpo nini? L'amour, c'est le cœur. Eza nango tasi ya te na ye te, eya nango lokola sapatu na ye te. Mais lokola amoni poto, bapropose ye poto yango, asali nini? Yango wana ye moto. Faut au revoir, omitala nanu yo moko, caractère na yo, comportement na yo, ovivaka ndenge nini na mobali na yo. Nakasi mpo na lelo nasuki wana. Kozala na bizali ya kokomande mobali te. Mobali aza mwana yo te ke yo komandaka ye to odirigeaka ye. Fais-toi petit, Dieu te fera grand. Kozwa eloko ya na problème te, mais kobatela. Oza mwasi ya libala, oui, babengi yo mwasi ya libala mpo obali, mais batela nde libala na yo mpo esala nini? Ekóma mavwanga te. Batela libala na yo mpo libala na yo ekufa te. Dans le mariage, tout peut arriver à tout moment. Même le pasteur déconne, le président de la République déconne. Tout peut arriver dans un couple. Alors yo mwasi, oza socle ya couple na yo, oyeba kobatela yango. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubenshane bana betu bonse. Bye bye.